Je vous salue tous au nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Laisse que bolingo na Nzambe ezangisa bandako na bino te ete loboko na Nzambe, loboko na ya nguya etonda bokasi yango eproduire miracle moko na kati ya bandako na bino, na mabota na bino, na makambo nyonso boza koentreprendre oyo ezali ntango oyo tomesana toujours koya epa na bino mpona komemela bino sango malamu mpe mpona kotombela bino lipamboli po ete mokili oyo eza mokili etonda bilakeli mabe. Alors efalaki lipamboli eya po ete ekoka kotambusa bana Nzambe na kati ya mabele oyo. Nayebi ete biso nyonso moto na moto epai azali aza toujours na kokoso moko oyo ezali kotungisa vi na ye. Eloko ezotinda biso toya liboso na Nzambe ezali kosuka oyo, donc balimite na bafaiblesse oyo toza nango oyo tozokoma te. Mokili toyaki, mokili eza déjà empoisonné, mokili eza déjà envoûté, bitumba eza par-ci par-là, okende epai na epai makambo malamu eza te, bato bazosouffrir. Bien-aimé, soki ozwi ata eloko ya kolia kumisa Nzambe mwa moke ozwi wana. Eza na bato bazangi eloko ya kolia, eza na bato bafandi na kati ya bamasasi, na kati ya makambo ya ndenge na ndenge. Nde na yango wana biso toyaki epa na bino mpona kopesa bino sango malamu oyo ya Kristo. Je crois que toza na kati ya mokanda ya 1 Samuel chapitre 17. Na kotanga yango te po bino boyebi lisolo oyo malamu, ntango mosusu boyebi yango koleka ngai moko. Biso tolekaka liboso na bino te mpona ko se faire voir ke toleki, mais mingi naza na besoin ya matoi na yo parce que matoi oyo ezali na mosala moko ezojoue mpona échec to réussite ya moto. Yango ni Bible elobi ke la foi vient de ce qu'on entend. On entend par quoi? Par les oreilles. Et ce qu'on entend, c'est la parole du Seigneur. Mais il y a des autres qui ont entendu la parole du diable et leur foi a augmenté dans nakati ya kibo satana wana. Kondimane mata kuna akoma na langage kaka moni tant kondima emataka kondime pesaka mutu comportement mususu oyo azalaki nango te. La foi c'est toute une vie. La foi c'est tout un avenir. Okomona mutu aza na foi ezo déterminer oyo ekozala lobi na ye. Batela kaka kondima no me na kati ya liloba na Nzambe. 1 Samuel chapitre 17, Bible ezoloba na biso na premier verset que le Philistin réunirent leur armée pour faire la guerre, et ils se rassemblèrent à Soko qui appartenait à Juda. Ils campèrent entre Soko, Azeka et Éphès. La Bible dit que le Philistin réunirent leur armée. C'est que on voit déjà tout le monde organisation moko déjà ils ont salama. Pendant que yo zolala, pendant que yo oza distrait, mokili ezo tourner misunaye epai na epai. Yeba que quelque part tant bango zo sala programme oyo, je crois que bakenda ko avertir Israël que non tozo bongama pona ko bundisa bino. Bango bazali ko bongama. Yango bazala Israël azalaki surpris. Israël nanga monepe azaki obongama pona bitumba wana. C'est pour dire ceci. Ici nous allons parler de la guerre. Bien aimé, tout oyo nyoso ezoleka lokola bitumba. Ezana sur le plan spirituel. Ce qui tozu verset otome miango na molimo parce que vi na biso ezande molimo ezana ngo nzoto apamba. Do bitumba wana eleka na tango ba Philistin wana ti lelo ezali. Le ba Philistin lelo ce sont des sorciers, ce sont des démons qui sont là parce que musala na bango ba gêner kaka mwana Nzambe alekate. Baza ko se réunir, baza ko bimisa ba stratégie ya ba ndenge na ndenge pona kolongola kaka mutu liboso na Nzambe. Émission ya Satan boyebi yango eza ya komema bato ebele na lifelo. Lelo tozomona mokili ezo changer. Mokili ezo changer pamba te, il n'y a pas d'hasard. Ba technologie, ba Android, biloko ebele bozomona na mokili.
Vous avez que même l'issue est commis très facile. Makambo tout ça comme on a trop dire les bosso. Donc Satan a travaillé jour et nuit. Neni a quoi empêcher. Tel n'est pas cela nzambe ne bazo quoi na ba sextap na ba réseaux sociaux. Bazo quoi pourquoi? Parce que la plupart kati na bango baza ointe. Ne sont pas des oins. C'est quelqu'un qui a une grâce de bien chanter, quelqu'un qui peut prêcher très bien, parce que même à l'université, dans des écoles, il y a des enseignants qui connaissent la matière. C'est connaître la Bible, c'est comme un syllabus, c'est comme un livre, quelqu'un peut lire et commencer à décortiquer. Donc alors, il y a des gens qui ont cette capacité-là, de décortiquer, de puiser des trucs. Mais à la fin, vous allez comprendre que ça n'a rien à voir avec la vie de Christ dans une personne. Or, la vie de Christ dans une personne, vous allez voir quelqu'un comme Pierre. Pierre qui était quelqu'un de basse classe, avant le Saint-Esprit. Pierre pouvait renier Christ. Mais après le Saint-Esprit, Pierre pouvait dire que je puisse obéir Dieu ou vous obéir vous. Aux hommes, on attend même Moutou. À quoi défier même n'importe qui. Nous t'aurons les sous-soutés. Yango zomona bitumba ezobanda na ndenga molimo. Donc ba Philistin bazalaki ba ennemi vraiment juré. Ndengo za na vie na yo ozana ba ennemi juré na yo. Ezana batu mususu ba ina biso na mokilo sans que to sala bango iloko moko te kaka boye aini yo. Aina yo. Aza muto mutema mabe, réussite na yo zo sala pasi. Satan azana bana na ye, o bazana kati ya mokilo. Tozola makambo ezo changer. Makambo ezo changer. Bitumba ezo organiser. Ozomona makambo ezo tambola te bien aimé. Ce n'est pas parce qu'Israël azaki mwana nzambe nde azaki na victoire à tout moment. Tala tango ba Philistin ba organiser bataille na bango. Ba kei kopona Goliath. Fomona Goliath. Nazana mingi ko expliquer ote likolo Goliath. Mais Goliath yebaka kino ezali eloko oyo na makasi na okokweyisa yango te. Na mayele na yo okokweyisa yango te. Ya ba problème suzo ekotelemelo na vie boye. Otali à gauche à droite, otali likolo na se. Obi ya bon je suis cuit. Ezana ba renoncer na la vie ba bibo. Vomi na kufa na ngai. C'est ça Goliath. Goliath eza place à kobimeleza te. Alekio na molayi, alekio na nyonso, alekio na mayele, alekio na tout. Tout. De Israël, pourquoi toujours ba likolo a guerre? Or bitumba ezo senga ezala na moto ayebi bitumba po akamba biso. Yango zona ba église, tozana ba général d'armée te. Otoko benga ba pasteur bazate. Yango zomona ba batikali na sima. Bazo koya na to ba pasteur mike bazo bima bimaka, bazo koya kili bako kanga kango kambala moko ndo na pete nyonso biloko même ba païen bako kanga mate bako kanga ye. Pona nini ba généraux, ba vrai généraux bazate. Or ba généraux ya solo lokola David. Parce que généraux azaki liboso Saoul, azako kamba Israël, yazaki na mandat ya likolo te, mandat na ezaki na bato. A bien aimé tikanzambe apesa yo mandat ya likolo. Ya ko vivre wana se. Ozana mandat ya ko gagner vie. Ozana mandat ya ko teka biloko na tekama. Ozana mandat ya ko somba lupango na mokilo. Ozana mandat ya mokolo Yesu ayepe otongo bioke. Tikanzamba peso mandat. Mandat na pesa kango na molimo mosanto. Fu molimo santo akota katina. David azalaki na kati ya bampate. Azalaki na kati ya zamba zo kengela bibwele ya tata na ye. Mais David azoloba ke nga nalandaka nkosi nakangi ye na botoli mpate na kati ya monoko nkosi mpe na bomi ye. Eza eloko pasteur moko te mobateli mpate moko atikala oboma mpate bongo te. Babomaka mpe nkosi bongo te. Donc mobateli bampate aza wana mpona komema bampate epai banyama mabe baza te. Soki nyama mabe mpe abimi akobenga na ye po ete akoka nuire bampate te. Mais ye abengani te. Alandi nkosi. Akangi ye. Abuki ye. Abotoli mpate. Atika nzamba botola yo na monoko ya Goliath. Abotolo na monoko ya banguna na yo.
abotola yo na maboko na bango parce que nzambe aza puissant. C'est pourquoi omonaki na bitumba oyo ezo refléter vie oyo toza nango lelo. Quelque part ya ba réunion ezina makambo ezo se comploter yango faut kolala te, faut kolamuka, mais faut kolamuka na kati ya onction ya solo. Faut zala na epakolami mafuta, senga mafuta nzambe. Mafuta nzambe nde mutu esalaki David ako kobunda na style ya likolo. Saoul apesi bibundeli bien-aimé ko vivre na mokili na mayele na yo te, intelligence na yo te. Nde na yo kaka ba mususu awa no nga nayebi makambo nzambe depuis kala, mutu atonda na expérience soka kangi bible boye azo sota azo tuntu eloko za nango te. Ozo déformer ba verset ngo ya bible pe kaka yo moko. Yango ni bato ba église de réveil échoué, donc église de réveil pamba na pamba éjuité et formé l'autre côté. Et formé kaka ba hypocrite, ba menteur, des mendiants, pas former des enfants de Dieu. C'est pourquoi yo mwana nzambe, senga molimo mosantu. Tango avant David akwesa Goliath, faki ba wendre nanu. Faki nanu azwa liseke na mutu. Fazo mafuta. Mafuta eko isaka David. Eko isaka Goliath plutôt. Mafuta eko isaka ba démon. Yango nazo sambela siko na tango pona kana yo. Yo mutu zobunda peut-être makasi esesili. Ali zwa makasi ya nzambe. Liseke na mutu na yo. Zwa mafuta. Banda siko kolonga bitumba nyonso oyo ekanga yo oyo etelemisa yo moyo kende liboso ezati. Ozonga kasi. Ali banda ko kende liboso. Maladi nyonso oyo ezali bitumba wana. Zwa lobiko na kombo na Yesu. Na mosala na yo, zwa lobiko, zwa ilonga partout. Na ba domaine nyonso epai makolo no ekotambola. Longa bisika no parce que ozana mafuta. Kobanga eloko te. Kobanga eloko te, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Que Dieu vous bénisse.